Kota na Jodet wa Ipan TV. Kota. S'abonner na yo ya. Kota na Jodet wa Ipan TV. Kota ko sepela. Kota na Jodet wa Ipan TV. Kota ko muna Bagage ezaliawa. Makilango lipama le monde fou. Esika motabwa kibile asusu balalinzala mingi kaka motonde motabwa moninga na moto. Kota na Jodet wa Ipan TV. On a besoin de la vérité moko. Public na yo. Ozobanga. Kota na Jodet wa Ipan TV. Non, parce que la seule témoin oculaire autre que kolobana minute aïe bisabiso vérité na minute ezayo. Kota na Jodet wa Ipan TV. Maison mère. Sambri na maison mère, bika maison mère de la sambri ambri. Aussi c'est gagné ne ko la expliquer mon best. Non yoka. Kota na Jodet wa Ipan TV. Na avant aussi ça na kata mngi tout ça que orchestre ngai. Ba kese zayanga. Oui, kese. Bien ezayo. C'est comme on l'a na obosana. Non. Kota na Jodet wa Ipan TV. Nyoka longo. C'est que question il y a un piège. Non, il y a un piège. Kota na Jodet wa Ipan TV. So bali PD olia. Donc ba ta la biso monal ba mingi ate. Ozo ba so bali ndumba. Non, dienze mon pe kotio et c'est pas sûr. Ma idée parce que artiste azaneni, artiste est en train de réfléchir à côté positif et côté négatif. Kota na Jodet wa Ipan TV. Moni mosna mbali bakabwani et que mon kazonge muninga seke abosana qui veut dire eloko moko wana. Donc parce que papa George Dena abosana ki nini na cultura oyo ezongisi na cultura to me kofongwana en parenthèse. Réponse des jeunes. Kota na Jodet wa Ipan TV. Berabina. Kota na Jodet wa Ipan TV. Ezangai, bandeli culture ezanga na obetela motolo. Bato musu bazolia mbomo balona kite ko. C'est ça. Bato musu bazolia mbomo balona kite culture ezangai. Kota na Jodet wa Ipan TV. Pourquoi l'amour est à la cadre? La musique est drôle hein. Et travailler là par là, pratiquement tout le sakaba tout le dengo barman envoyé si pour le mokambi la trésor et bien à blaise liongo. Pourquoi on a toujours là vraiment bolingo ezalaka inaccessible. C'est le visa là, il sait pour bonga de la resa ou longo papier balona na couleur tonton tutoi. Ah toi les massa sunika à cause de mes samba motoba sina lingi ezaje alipate nzango nakebo tolokakala yes ezalito elangona ya l'amour. Kota na Jodet wa Ipan TV. Bonjour très chers internautes, vous qui nous suivez partout dans le monde à travers votre chaîne, notre chaîne YouTube Jodet Waikwa TV. Restez toujours branchés dans Jodet Waikwa TV, vous ne serez jamais déçus. Je vous demande aussi de vous abonner massivement dans Jodet Waikwa TV. En tout cas là, vous allez retrouver vos émissions politiques, musicales, divers, théâtre, gag, donc vous ne serez jamais déçus. Là, je dis un grand merci à Isaac Mbongo depuis là où tu es. Un grand merci pour toi, papa. En tout cas, Nzambe Apambolayo. Je dis aussi un grand merci à Jodet Waikwa, Motema ya Bob Waikwa, la patronne. Merci à Mingi. Je dis merci à papa Christian Soumaïli, Simaya Caméra. Je dis merci à maman Evelyne Lobota, maman Zidane, la coordonnatrice. Je vous remercie à trop. Le lot d'un bébé invité au Bosengaki, Bobengaki, il y a trop. Yambela Bissoye, et ça invité surprise. Émission na parlons de et yambela kabino artiste na bino il y a bien artiste na au bolingaka wana na yambeli bino lelo mutu obosengaki bolobaki parlons de lobela payer parlons de yambaye toyokaye lelo na eko yambela bino invité na bino obosengaki donc vous allez toujours branchés, restez toujours connectés, restez toujours branchés dans Jodet Waikwa TV et puis je vous demande de vous abonner massivement dans Jodet Waikwa TV. Bonjour papa Josdena. Bonjour Paul. Santé ndenge nini? Kimi ezali, kola zo sumana donc bien, ça va. En tout cas, tout le monde est vraiment kimi ezali parce que tout le monde est santé, ça va déjà. Tout aussi na ba confinement, pandémie à Covid-19 et yaki. Non, pandémie et yaki somo. Tout bon ici bande ko belé na pandémie oyo. Ebele pe ba beli, ebele ba kufi. Donc ebele na minute bazana bambe to hôpital mais
biso déjà tant que toza awa nzamba zo lokum parce qu'à garder biso donc unité ya tout na déjà bonne santé parce que tout le monde a déjà santé ça va pépele apparence c'est parfois trompeuse tu vois qu'apparence c'est parfois trompeuse mais ils ont mon a déjà ça va sinon. Bon, Papa Just dit na lelo toye ko yamba yo na émission na chaîne na biso Jodette Waikwa TV. Tolingi lelo to lobila na Just Dena. Qui est Just Dena? Parcours na ye musical. Just Dena aleki wapi? Lelo azanani, azosala nini? Ma fan non baza bazor la ya ko. Naza artiste musicien. Ba ba éviter la tout non. Donc ba yebi. Naza mwana oyo akoli lokola bana nyonso. Oui. Aleki na l'église. Église abandi pe kobeta musique na ye na balabala. Après balabala akomi na musique oyo naloba yango populaire bamosusu bango mondaine soit ya mokili. Beti ba info musica kozaki moi semi professionnel info musica bandeko nanga lokola bapapi louange badadi lobenga belgo soki ebele baekomununa après wana naye na cultura pv na cultura pv nazwi mwa temps mingi après cultura pv naye na quartier latin nasali mosala après quartier latin lelo nazo évoluer ngai na bayo bazo accompagner nga donc solo l'artiste solo indépendant accompagné. Voilà, donc carrière nanga. On a besoin de ba vérité moko. Public na yo. Ozo banga? Mais non, c'est comme si tu banga parce que mais tout les anga bien on des yo. Public na yo balingi ba yeba. Ouais. Nani atindaka bato bakende ko beta? Beta nani? Ono Kapanga. Nani atindaka bato babeta Ono Kapanga aussi longtemps yo ozalaki na bango ozalaki na yeme babeta Ono Kapanga jusque na niveau oyo mutu alingi a perdre vie. Maintenant public balinga ba yebelo ko wana. Baza bezo ba yeba vérité ko uta na monoro na yo. Nani atindaka bato babeta ye? Bon, comme ça on est en parole que vérité faut uta na monoro nanga. Non, parce que la seule témoin oculaire auto koki koloba na minute ayebisa biso vérité na minute ezayo. Parce que non tout n'a pas Soumaïli était na sima caméra. Histoire des bon alors, on expliquer histoire. Oui. Histoire des qui jour en gros tu sais que na studio na Ndiaye. Tu na studio na Ndiaye. Mais bisono se singela qui était totikala. Il fallait pas me souba tikala donc on a pas tikala qui na quadra. Na studio. Oui. A continuer boulot, biso zonga bandako. Tu biga qui to kuta na lobby. Alors, on a fait school solo version on a expliqué nga. Ah donc où tu na mnona yemo ko. Alors, place on a vandaka. Mutuka moyen comment? Exact. Il fallait atika mutuka na quartier 12 je crois. Na ba parking na biso ya la police wana. Alors atiki mutuka kati makadam kitoko atiki mutuka kati makadam tanga bandi ko koma côté ya machine ni place ba attaquer na ba deli phrase tanga bandi ko kati akoma na ngama machine place ba attaquer yango. Donc ba attaquer ngana identifier bango. Donc peut-être hier mutazana moi version il y a bien il y a bateau attaquer parce que à ça comment qui a tellement attaque makasi perdre qui voit même connaissance quoi nzambaza munene attaque Ono Kapanga soit qui na nzambe temele to beta leso mususu ça dit ba machette ba ciseaux je sais pas ba tournevis le wanyo so mais ya mombala à résister dans un pays normal il faut vraiment banqueter ça dans un pays normal banqueter ça la moto yuba ou ba barni ceux qui ba osa peut-être suspect ba personne est suspect faut pas ça mais ça comme zone suspect wana akobimisa bato bazaki na zalikam malheureusement bakanga na bompe mututé les cas on peut ngwana ba sala pa enquête en tout cas na été sur la salle enquête mais na limité les cas on ngwana comme si on devait pas dire que fimbo et si les ordres zaki ba machette
so ozalaki wana bato bazalaki wana na hôpital bato bamona baimage oloba nzambe abolingo quoi. Donc à ce qui me concerne naza mpenza ni de près ou de loin na lisolo wana nayeba bato nayeba te so nayebaki en tout cas ono alingalinga te nga mwanga nasala tuke bato wana bazala lelo na makala. Ouais. Merci le patron de mon site Isaac Mbongo oyoki réponse ya papa na biso Joyce Diena alobi ono alinga te soki ayebaki anga sala tout bato wana na minute bazala na makala. Donc oyoki version oyo ya beti eza version oyo ono ye moko abetelaki. Papa Joyce Diena. Ouais. Bosalaki orchestre na ba Gesak ba Gabana na ba ninga mususu. Mais c'est sa question nanga. Na avant aussi ça n'a qu'à t'amuger tout ça que l'orchestre c'est. Ngai. Ba question za yanga. Oui, qu'est-ce que. Bien yo. C'est comme moulin na bosana. Non. Na kati bon d'accord. OK. En tout cas, vous comprendre ba question za yanga bien yé, on n'a pas gardé bande na yé. On a gardé bande dans ba question, il pas gardé bande ya ba réponse. Vous savez qui orchestre na ba. Je sais que ba Gabana binonyo na ba ninga misusu. Mais non. Et là, on a marché qui te sait que bon panzana, bon kabwana. Non, tout ça que l'orchestre. D'abord, on a un appel na ba jeune. On a appel na ba jeune baé. Tant on a un appel na ba jeune. On a pas dans un quartier latin. J'ai ça dans un quartier latin. Oui. Gabana, je crois qu'il faut s'embrouiller dans la maison mère. Alors. Faut s'embrouiller? Oui, il faut s'embrouiller. S'embrouiller, ma vie. Une parenthèse. Non, on a une parenthèse, on est quoi? Voilà. Tu vois, j'ai ouvert, on a préféré. Alors, on a sali, on a bandit recrutement, on a bandit répétition. Après, on a tant mon boy, on a capable de bien, on a ici papa, il y a 4 salas musala. On a bien, on a capable. On a balaye. Et les gars qui a bandit musala, et c'est là ils sont bien talaka on a capable de maestro ya. Après tant moko, to bimisi imaole yo to bimisi wana, to bimisi nzimo ya solo. Mama botangai, azalaka koloba na ngai toujours. Ata moto aleki mokili mobimba na mbangwe. Parole. Denzembo wana. Eli Tyson, Onokapanga, Babeti, Doakonga, Sunda Bass, P. Asona Makufa déjà. Elle était très bien, mais j'ai 30, accompagné. Batuba Sepeli Ozana IDTA. Batuba Sepeli ma casse tellement. Et ça dit que on a dit que tu as grâce à la terre. Et ça t'a amené Bongo à tirer grâce à la terre. Donc, continue Moussala. Mais c'était plus juste Diena. Comment on dit? Juste Diena en avant-première. Donc, en premier plan, c'était juste Diena. Parce que comme un groupe, ils ont remonté. Ça dit Moussala bien. Mais là, on est ici, parce qu'il fallait la carte, parce que c'est libre. Les na solo là, on a baninga, les to solo là qui. Boza, n'est to zaki na bokestre na biso, enfin na bokestre abatuti. Boza na bino. Boza libre. Beaucoup ça la makamna no mususu. So ba bengi yo pa songolo ki osali na yo. So ozu kop na mususu sali na yo. Pour preuve, no kapanga zaki nanga maza obeta pena Barbara Kana. Donc il y a des problèmes. Je sais que nanga, soit un hélicoptère va toujours nanga. Après Gabana Ekoya côté donc ça dit Mutasuka. Gabana Ekoya, nani soit Ekoya. Nani soit Ekoya. Avant, tu as Moïse Chine. Il y a Moïse Chine, dans le Kima. Bref, Bayaki, Bayaki, tu continues Moussala et puis c'est. Après, qu'est-ce qui n'allait pas? Non, on avait déjà, exactement, tu es qui n'a pas libre. Et Rosala. C'est ça, les Kamnaï. Donc, Kangama quitté, Batikala Kangamate. Mais le coup là, comment qui plus attaché, après on a Tamoko Boye. Nous avons vraiment soit ensemble l'été. Yango Salai qui va pas cantonner tout soin, mais tout soin tout ça très très bien. Mais non, c'est ça. Yango ba fan balba attachement on a ezaki plus fort. Attachement on a parce que non. Oui, n'expliquer. Attachement on a parce que na minute wana ba ki na cop musute. Na bandel mam na lobi. Ceux qui ba jouer cop na bango,
Pour preuve, les lots, on n'a pas en Congo, tu es en États-Unis. Donc, comme on a joué aux États-Unis, on dit moi, on a sous Gabon a comme maison mère. Ça brûle dans maison mère, puis la maison mère de là, ça brûle. Aussi c'est dans les pour là, expliquer mon best. Non yoka. Non yoka. Tout le monde a Gabon nous aussi cas. On lit pas ça. Non, c'est quand par rapport à la réponse na yo à s'embrouiller dans maison mère, oui quand maison mère déjà. Donc maison mère déjà embri. D'accord. Gabon a dit dans maison mère, oui, maison mère donc obiga. Ba kuna ba pesa ba code ba nini o desir 1 vraiment Gabon a pena. Ubanda kina yo. Mais bon, bref, qui kuna salingi salaki. Donc il y a joué cop na ya maison mère. Je sais pas habiter, on a pas noté la simate, na sala pe makamu susu, faut ba yo kanga, c'est le pe makamu. Donc il y a reçu un thé là était calme. Mais les lots ceux qui ndeti na orchestre et lo ko ezali ba roya na bango ba beti. Ouais, c'est salama déjà, Sakaya, et c'est salama déjà. Ouais, je sais que n'aime d'ailleurs mais pour nous capable la musique na biso. Il y a combien de kilomètres? 12 000 kilomètres aux États-Unis. Merci. Une autre question. Papa Joyce Diena, trop timide. C'est dire quoi? Pourquoi? Eza trop timide. Tu éviter timidité wana. Yango eza baté. Pas trop bavard. Mais c'est quoi honnête? Au monde a battu, au monde a battu. Non. C'est-à-dire le plus important c'est que nous respecter mon pas respecter nga. Et ce que ça qui est l'artiste Samsou Bazabongo, on passe à combien de fois sentir que star nani aye. Bona ka ngaza mutu na linga naza la mutu na mi compliqué vite ngaso lipa na lipa soki ko sokola na sokoli soki ngaza mutu moi. Ok, merci. Papa Joyce Diena, mwana ya changu ya tongo ya ukakula te ya olongola te ya obakisa te. Est-ce que na changu na kati penza ya mabele ya changu ko esa biso célèbre nini oyo yebi vraiment aza vraiment de nature changu. Ah, c'est bien. Nyoka longo. Biliabel. Non, tobi aussi télé biso bango te tobi pesa biso moko oyo yo na ba fan ba nyonso ba bike non na changu vraiment célèbre oyo ndeye. Kasi on habite. Non madame de changu. Oui, à moi na changu. Est-ce que pour na yo na ba célèbre nyonso na changu. C'est nyoka longo. C'est que question il y a un piège. Non, il y a un piège. C'est que question il y a un piège. Non, c'est pas que la lignité. Je suis un nyoka longo, un biliabel. Nyoka longo, ok. Abi nyoka longo. Célèbre. Non, on a comme autant. Déjà, on a nyoka longo. Nyoka longo. Donc, vous comprendre que tu as vraiment. Na résidence ya papa na biso Joyce Diena to ko yambela bino e bosenga kiye bobengaki kiye lelo vraiment na moment oyo to comme na parenthèse ya papa na biso Joyce Diena carrière musicale na yo to landi parcours na yo ba place au tambola est-ce que papa oui ko yebisa biso ba avantage oyo ozui na musala on a ba désavantage oyo okutana na musala oyo ya musique. L'avantage est que autant pour la bamboque belé, au monde a battu belé, pour que sur la battu belé, au côté de la bande comme sous sans invitation. Les gens n'ont pas on a tant sur la côté de la bande il y a généralement ça n'a pas de c'est-à-dire que la TV quoi. Alors que ça n'a pas de talent, baleki na maïli, on tam sous chance à côté de la place on a avantage. Les avantages c'est que les gens musalamogo il faut se contrôler tout le temps. Alors, le banayo, le tambolinayo, le vandelinayo. Bref, osa pas forcément un homme privé, mais comme un homme public. Les lettres nayo, batwa talango, le belinayo, le vandeli, makambe belé, voilà. Côté on a moins des avantages. Les gens locaux, on a pété, mais yo salango difficilement. C'est-à-dire
exemple les ébélés hein donc c'est quoi pour ça ni mboula ebeta pour ça sur la mboula sur le star mo sur la mboula exactement ah pour encore les lots bazoka pareil photo clac bakangi bapublier na ba statut alors que na pe mututi na pe mona maman abiso ma papa abiso na sur la mboula sur la mboula mais ce qu'on a star mon air modo gérer non encore biso na Congo oza normal et comme anormal c'est ça oza normal et comme normal nana pour aller lipa na nguba paola on a rassolé ah bah c'est Cilia comment les lipa na nguba oh mais na mboka mususu les lipa na nguba joli Papa Joyce tout le pourquoi succès na yo eza plus dans ba pays africains oui parce que et puis succès non déjà plus dans ba pays africains ba ça les là kutu na ba base vraiment oui donc ba ça là na ba base tout le monde par exemple na Tanzanie, par exemple, na Tunisie, na Maroc, na Casablanca, na femme na Casablanca ba komelenga ba bisinga ba biyamba ye tala azamu na biso ba tinenga ba image na WhatsApp na ebité. Pourquoi succès no plus eza kuna que awa que na ba pays d'Europe? Oui, parce que biso to luka ngo te to força ngo te les artistes congolais bana talent ya savanate mena kin bato ay bon les banda baza ba ambassadeur ya Congo c'est ça le marché en fait ngai nazwa moi chansonner au bima on a moko ke moi Zambie na ke moi Angola na ke moi soki zaki mambo ya maso mutema beto ya bepsa mokili Massa mouté en bébé. Massa ne corona. Merci. Massa na ebipsa mokili mais tant muso ero ozunga kana ninga WhatsApp no ozanga na WhatsApp. Ero tant muso na zo na ngwanzu e so na za wapi donc. C'est musa le benga biso. Donc na évité commentaire ni na osala. Mais je crois que ceux qui libanda vous en a moi côté ya bien, vous en a moi ba publier na pesi ba fan na ya Rabat, ya Casablanca, ya Alger, na pesi ba mbote. Na PCP à Tanzanie mbote, il y a South Africa mbote, bref il y a Angola, il y a Paris, il y a partout. Surtout ça parce que tout ça là, on ça là avec toute humilité, tout ça là on pour te prouver bah tout ça là on pour te imiter kara qui te yebi musala, le formidable Josien donc c'est un peu ça quoi. Merci donc comme vraiment na suka ya émission na biso totikana na deux ou trois questions Papa Joyce oui. Musique congolaise ya lelo en tout cas et comment mabe makasi pourquoi mabe makasi moi na ko vana na papa na été na salon to na maman na ba ota la musique congolaise kaka dans sanité na kati bêtise ba oyebela kaka bolingo moi si boye to éviter boza éducateur ya masse ou bien boza adorateur ya d'insanité ou bien boza adorateur ya basi. Bon démarche d'abord il y a musique eza ya éduquer master non artiste autre l'artiste quoi. Oui na biso na Congo tous on critique peut-être pour critiquer. Mais on copie aussi sans comprendre. On critique pour critiquer, on copie ça. Sans comprendre. Et puis quand si on a ligne tant que chérie nanga na biso qui au déformé soki na ligne à l'époque biso tant toujours collaborer en 93 soki le moi so ko bamba libanga na tol na bango à comprendre donc le côté équité bon mais libanga nda Isaac a eu mamna zoloba Serge Mabele zoloba donc dom Zamba yebi donc binga juste o bambi libanga na bato na o bisi na 15h ni to mona no bambi ka libanga nda ça dit 5 minutes ze beli mona pas bimi na porte à tali à comprendre que yo nzuka siffler on a moi ça comprendre tout ça na système c'est tant wakaliza qui bien hein, papa Christian merci si quoi pour me communiquer biso mo to copier makam biso mo to copier to bali ce qui modernisation ce qui mondialisation ce que lobi na ngai ke nzembo na nga peut-être bien nzembo de mo songo eza na ben sanité mais ba Beyoncé eza
n'a été bien sûr bien. Mais nous, on est des bantous. Ah ben voilà, quand on a Tout ça va bantous. Bis tout ça va bantous, to ligne n'a pas ça va bantous. To ligne to copier modernisation, mondialité. Mais ça dit dans mondialité, ça dit mutu muso ba azo ligne nzembo par exemple, na par exemple là. Après a ligne nzembo sindi ta ligne ya Beyoncé, mais bandanga na ba Beyoncé na la ta bilamba na te. Ala ka les ba clip ne. Ba to ta à l'aise yaye, ils ont mabete. Mais soki mukolo wana par exemple, fille na za mikolo. Tout ça c'est Rebo. Rebo sur la tu la fille Ndumba. Mais Rihanna sur sa libongo Rihanna eza Monsanto. Il y a Rebo Ndumba, il y a Anita Mwarabu Ndumba, il y a vous comprenez. Donc comme na biso zali biso tout le monde a bien, il y a bati mosusu. Ma bende ya biso alors na continue. Les kambotikali ezali les kambo so population so kokate l'état ne mutaka koka. L'état ne fait ordre. So tali na tala mo ba film na na mo bouquet on a Canal Plus. Dans le film, au moins on a souka bachaka 0, enfin, bâtiment boule moins pembe, bah comme ça nous moins 10, moins 12, etc., moins 14, etc. Ce qui le gouvernement a organisé, par exemple, on est trop sensuel, ok, on doit comprendre. Parce que quand on dit moment sensuel, on doit comprendre. Il faut que il pas comprendre. Mais ce comme il y a peut-être, on doit comprendre facilement. Alors, c'est moins autant clip on a par exemple, et les carana, Airboy. Na radio et betaka na herbo. Ici malheureusement c'est pas le cas. Malheureusement ça la succès makasi. Donc ce qui va passer là. Mais censure ezali non? Censure ezali tant ba bloquer na leka. Ouais. Oh ezalate? Ah bon? Pour ceux qui ezalaki banze mo nezo beta na bar c'est que censure bon. Éviter. Mais censure on va prendre censurer ni ba basket bien. Pour moi biso na tourne na censure bimi kende na lingwala pardon baba la niangwe na 15 heures de jozo ka musique ezo beta ozo ka bilo ozo bima wana ba mapango ya batuza même pas 500 mètres bana batanga ka bazawana mama na déjà scandale ça dozo ka DJ Zoboaka soka ba lindumba ba donc sa réponse ba ça ba bien ba mais ça mais j'ai dit là na soni soka ba li pede ba donc c'est réponse on sentir que normal le bébé va continuer en tout cas censure esala musala nango elandaka kaka mbongo te elandaka kaka soki nini te mais censure esala musala nango ba parents mosusu baza na babana na bango pembeni ya ba endroit wana donc bana wana batangaka bana wana baza besoin d'éducation ya bien tozala kaka te lokola soki banani mboka na biso pays na biso ezongaka kaka nsima non to évoluer pe na bamakambo mosusu merci nakangi parenthèse wana ezalaki kaka juste mboka na biso esenga foto oza na président moza dictateur owa mobutu dictature sikoyo ya bien ezalaki bato baliaka na bango bien omona mwa ordre ezala oyebi biso oke na mboka lokola angola baza na babétise moko mais na télévision ezala te na angola mama akobima ezali te kobenga yango nini okanyika tolo kayika tolo mo gondo moke make na ngota mosusu 1 km moto akangi te moto akodéranger eza te eza culture na bango mais na télévision ya angola omona babiloko eshokaka ata mosusu eza te mais na Congo ata kote États-Unis ezala motu totika laisser aller na motu na Congo il suffit kaka batieli yo caméra bandoloba n'importe quoi okomo diffuser n'importe quoi l'état faut dictature moko ezala po tozonga na ordre. Et puis ba chaîne ebimi nango belé tam so chaîne moko boza on est lokol exaté ba ele moi 1 franc amoni image eza bongo si on faut dictature zonga so dictature na ba dictature eza ki ba ba lia bien comme so faut ça non line ngami au moins tozonga bien parce que eza bombe à retardement pona bano ba roya ba 2030 bien na ba 2045 eza bombe à retardement eza grave so moi on a déjà vu on a déjà que na phrase on c'est ça mal so bali PD olia donc ba la biso monal ba mingi ate so ba so bali ndumba non denze mo pe kotio et c'est pas sûr idée parce que artiste azaneni artiste est en train de réfléchir à côté positif et côté négatif mais pour atteindre des bateaux tout en voulant tout qui n'a mboka oza normal pour tout moins normal mingi tout qui n'a pas poto amona bache statut moko boy na baba statut monene statut ngoza bolumbu
yo eta moto moindo ebi ke bolumbu ekomona na boite oyoki mo obangiti mais moto asali yango ako expliquer yo non bolumbu par rapport comme normal biso étant babantu na ekoma normal te na za PCT que ezala normal déjà to radana binza na biso so vika statut chana biso bolime impédicité zolanda yo pasteur ba pardon to les gars. Merci beaucoup nakangi parenthèse wana tozongi siko papa Joyce Diena. Tomoni retour ya papa Joyce Diena na Cultura PIV. C'est dit à quoi? Pourquoi papa na biso monstre d'amour à lobango ce que moni monstre na mbali bakabwani et que mon kazonge muninga c'est que abosana qui veut dire eloko moko wana. Donc parce que papa Joyce Diena abosana ki nini na Cultura oyo ezongi si na Cultura to me kofongwana en parenthèse. Réponse déjà me PCL quoi. Réponse me PCL. Nga des artistes solo indépendants na travers l'album comme on force de caractère. Bon tout mon ADN moni bondela un peu des miracles les alliés. C'est pas on a un clip nous sur Mikolo les alliés ba bokota na Joyce Diena officiel TV. Joyce Diena officiel TV YouTube Joyce Diena officiel TV na zoluka ba to ba ko abonner na lingala na bi frère ba tiba so ba mais bref na luka ba abonner. Déjà on s'abonner qui déjà je vous demande aussi de vous abonner massivement. Na moi 30 abonnés na zoluka na komata na moi 2500. Na 30 abonnés na luka na komata na moi 2500 abonnés et ça va bien. Nga na osa musana nga le reste temps au micro tuni esclave en sa réponse aza vie na ngai en tika la vie na nga culture na yoka sonité on peut yoka sonité pour travailler et balenga mais balenga moi mingi je travaille ba production ezali ma bezali mais culture total ma mlango total ma mlango donc alingi hermo tuni nga ko tuni be vie nga na osa musala bientôt Archichoc et Zobima, bientôt Sauce et Zobima, donc voilà, il n'y a pas de problème. Mais non, album na wana zo sala force des caractères. Au sala on a Katia Cultura ou bien ils en dehors. On a bien solo indépendant et accompagné. Mais la minute oh ça il retour à Cultura. Officiellement non. Officieusement oui, officiellement non. Ils ont ndongo ouais. Ils ont Papa Isaac, on comprendre officieusement oui, mais officiellement non. Donc les artistes solo indépendants. Oh ça là nous, ils ont Joyce Diena. Donc Cultura à l'écart, mais retour est ça, pour comprendre. Nous avons Cultura à l'écart, mais retour est ça. Mais non, papa Joyce. Ah, aux ongi Cultura. Au côté de chef, nous sommes d'abord lundi déjà. Non, aux alaki. Toyoki parcours. Aux alaki Cultura, ok, quartier latin, zalibo. Maintenant, ce qu'on s'est dit retour. Le chef, on va piki, on a ce qu'on y a aux ongi. Zonga musicien mbolo musicien simple to za fonctionnement baba ndeko nanga za normal ndeko nanga mais nga na Cultura fongola ndebukana pera binanga luka sérieux fongola en moni sentiment moi au salara moi voilà c'est que père alinga moi ne fort alinga bisoto nga mo gate non et mon anati mwana kendaki ata kutu mwana o asengaki ke papa ina baenda kuno pesa nga part na nga héritage mais mwana asengaki azwi part héritage akeya monto asaki simbita zonga kiti papa yambaki mais moi ba rigueur mo bwezaki na mwana na mais to moni yo yemba moko ba soka ke fongola bukani luka serire fongola papa Attends, tu comprends pas place donc tu vas comprendre que Cultura les angai bande les Cultura les angai na obeti la motolo atu musu bazoli ambo mo balona kite quoi c'est ça musu bazoli ambo mo balona kite Cultura les angai biso za jara bana o perabi bana o ozuli lipanda obimina lupango na bino elle m'a envoyé dans le bingo, je ne pas super la bimanté, pas biso nazaka wana. Ça va ça la banane. Merci beaucoup. Comprenez, c'était l'ambiance de l'émission.
votre mission qui est au Bolingramingi. Parlons de, hein, émission c'est ça, parlons de Tolobeli, Papa Joyce Diena, donc vous comprendrez. Si vous êtes fan, il y a Papa Joyce Diena, Papa Joyce Diena, ah, ça, il y a bon, moi et l'autre, mon boba, c'est plus là. Donc, bon, on va aller là, yo. Pourquoi l'amour est à la cadre? La musique est drôle, hein? Et travailler là par là, pratiquement tout le sac à bateau, Claude Ngombarman envoyé si pour le mot Kambila, trésor et bien à Blaise et Liongo. Pourquoi on a toujours là, vraiment Bolingo à la caille inaccessible? C'est le visa là, il dit c'est pour qu'on a de la au longo, papier ballon, maman coulait, ton pelo tout toi. Ah, toi les massas, Nicolas, Coste, mais Samba, Motoba, Sina Lingi, Ezaje alipatete Nzango nakebo tolokakala Yes, ezalitoela ngoma Yalamu Lalenda tinote Onalingi na bondela yo Avake tongo etana zala na maboko Na baba botola ngelingi Rane fongola maboko ya mama Hey, hey, hey Ah, moi qui l'envole pas le monde fou, le monde fou. Et si comme on t'a qui bilay, ah sous balalinzalay, mingi mingi kaka motonde, monta bon mamoninga na moto. Bon moninga moto merci. En tout cas, vous comprenez les ambiances, il y a plateau Nabiso, merci beaucoup na Papa Joyce Diena na temps na pesa kibiso to komi vraiment na suka ya émission Nabiso. Ah, déjà Papa ici. Oui, to komi na suka émission Nabiso. Papa Joyce Diena quelques dédicaces, mot de la fin, il y a dédicaces na bandeko tout ba otalanga na Chypre, na Grèce, na Turquie. Vous êtes belé na ko tanga ba kombote. Na London na pesa mbote na Yemoko. Coach olympique, hein, Blaise Bekwa, maître Blaise Bekwa. Coach olympique wana coach na biso. Pesi mbote na Rita Zango la japonaise. Pesi mbote na mabele Serge Gino et Zete Sumu. Pesi mbote na Intouchable do Mozamba, Elvis Sugar. Pesi mbote na Simon Simozango, Gilles Niembo, na bosani yote Niembo Gilles. Roger Ndonga le colonisateur, pesi mbote. Il y a Jolili Batombo, ah na motema. Numéro na nga ya contact, c'est très important. Sur la masse musique et sur l'album au pena et puis l'album force de caractère quoi. Na moi l'album na niveau de base de l'album force de caractère. Sali code na dessus à Congo sur za libanda mboka 00243 9 9 9 100 711. Donc ba 9 fois à misato. Donc sali de 00243 9 9 9 100 711. Pendant au solo na juste dire dans ma musique, il y a politique, il y a ma musique donc musique sur le mot se retrouver dans force de caractère pour eux pour obéir les selon qui tout ça bien. Na lingi binotro na zali na sala musala pour na bino mikolo na zakara pour la promotion kaka ya banzembo ya force de caractère bomona ki ADN bomoni bondela mwana tika kolela trésor chimbala na bomona kiango bomoni atabalo biotika ngai sime lokola boato oyo soleza ngai. Donc biloko to cheli bino yango wana lingo tala ngwa l'intégralité na Jos Diena na YouTube Jos Diena officiel TV bomona yango eza wana bo s'abonner bomi komisa na kati na lingala te bomi komisa donc abonnez-vous massivement na chaîne na biso wana to aka na moi 32 tala ngai vraiment ngai juste na bino pe na ngai yoyo wazana na Paola Boya aka na 32 personnes. Quand aussi ces missions au monde a 30 années comme 320 donc ba bakisa nga ça souci nga donc TikTok 6 années on maintenant moi 2780 et abonné au sala bien quoi donc voilà non lingi binotro vous continuez pour encourager nga vous benganga vous pesa ba remarque na au sala effort na za moto na sala effort na bomisa encore une fois merci na Isaac Mbongo merci na Banatou ya Égypte Banatou ya Algérie Banatou ya Tunisie na Togo mboka débailleur mon ami donc salut Batumos merci. Merci beaucoup Papa Joyce Diena na ton na yo pesa kibiso donc merci.
Merci beaucoup. Tu comme vraiment na suka ya émission na biso wana na moni bongo na sima ya caméra papa na biso Christian Soumaïli na pesi ba merci ya belé. Soumaïli Christian blague tu sais quoi. Amona mudazo manipuler image dans sakana image quoi. Merci beaucoup na patron ya Jodette Waikwa TV Isaac Mbongo depuis là où tu es. Merci beaucoup papa. Na pesi bongo tous ba merci na papa maman Keila Jodette Waikwa. Hein, maman Keila la patronne. Monté ma bobo Waikwa na pesi bambote belé nanou diavioka bambote belé joyeux anniversaire hein nanou diavioka une année de plus ba fête ango kaka donc tout panza champagne tout kata gâteau et ça bien na pesi bongo bambote na ngai epa ya Medi Monganga ba bonne chance na yo finale ya Miss eza dimanche donc te souhaiter ba bonne chance et belé au gagner et ça la biso bien taka yo Medi Monganga taka yo au fêter bien donc nyonso to eleka bien na pesi bambote na ngai lisusu epa ya Ike Mokame bambote ebele donc na pesi nyonso bambote ebele Serge Isasi papa na Glory ma maman chérie Jeannette Doma maman bota Paola Talatala donc maman merci ebele pour so bote nga tetala kaka ero ndenge na vana papa Joyce Boité donc on va nana papa merci to comme na suka émission na biso to côté les mains papa Joyce. Donc, on se retrouve à la prochaine épisode. Ciao.